Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Karine. Soki Karine te, banga ba epave, héros. Aza mpe kaye moko tomoni ba janvier mpe baye wana bamonani ba janvier lelo akoma ofinga Karine, ça fait mal. Bango tout ba ba marque déposée ya Karine, ba made in Karine. Moso ba ko bendo makila na hôpital. Twa bato wana nyonso bepava milongo tomaka bu makila mpe bimi boye Karine mokonzi. Et puis ana don moko ya olatisa mpena motu kombo na bango mpena ya famille babimisa bamokonzi ebele. Ah mami wumela. Piscine eza na kati. Te piscine. Ba diamant noir. Ah namoni te. Atika ko ye eloko déjà alukaki topesa yango. Eloko ye alukaki mpenza na internet yango wana aya diembela motu moko boye bayeba ye akóma na succès soki azali mosu akóma chroniqueuse tokomisa déjà chroniqueuse mpo yo olobi ozalaki yaya moko boye oyaki na vie ya motu esili esili osambwisi yo olingaki kodétruire ye ndenge yo olingaki mais nzambe azalaka juste fidèle alakisi vérité ekoma obimaka yo nde ozalaki mabe sikoyo na soni wana par méchanceté par motema mabe par keto okontinue kaka kodétruire vie ya mwana bato obanda osala badirect omo teka ye moko sikoyo kaka osala babiloko baya bato nyonso baomona te sikoyo Karine aréagir nde komi ke Karine impoli Karine wana boye Karine wana boye ayo osala boye ye abeta babiloko oyo ezalaka keka kipaka kokolo bokabwani bokabwani mais ayo sikoyo osala boye nge elakisa nini. Susu Manike na Marie-Laure rande koti Manike abi Marie-Laure aza boxe tomoni bakomi ofinga na finga na finga na yebi te baresi comme conseil bandeko na yo osala na bango mosala moko. Nani? Manike na Marie-Laure bafingi Manike voyage ya grâce epesi ye perte Manike afashe asali émission kuta apesi mokongo. Ah. Balingaka te parce que na vie faut fanda na motu bien côté mabe na ye yo kolanda yango te yo zwaka côté ya bien na ye nde copie ya important esili lelo epave bato tout bayebi ye c'est grâce à madame ata ozali donc bomokomisaka madame toyebaka te bamadame yango eza ya baclasse bamadame ya botangisepesaka nga no méchant otaka bamaka mosusu ozobayo olobi mais non, c'est quoi ça, toutes les filles nga madame nga nde nga nde? Non, arrêtez nous ça, eza babêtise ebele na internet. Soki olingi oza madame, moi je connais les madame oyo mwasi oyo arespectaka mobali na ye alinga ta bando kota na babêtise mpo soki akota na babêtise bakolatisa mpe mobali no na kati. Alors pour ne pas okota na babêtise yo madame wana babelle famille, tu as une famille, tu as un foyer oyo faut o protéger, alors c'est pas la peine obanda okota na badélire ya bainternet mpo yo so oza madame heure yo oyeba oyo bagafele oyo noki madame nono barabesa yango bazwi mobali no bakotisi siko belle famille na oyo baomona par là omoni te kobimi kaka bourrique obimi mpenza kaka insensé mpo babaka femme sage nde abatisaka ndako na ye, ce n'est que l'insensé nde moto arenversaka parler. Mais yo oza mwasi ya libala mpo déjà ya kobenga madame, c'est que tu oza porteuse ya kombo moko boye mpo so babali mwasi so ozalaki Maurine Bola babali oyo mpa mobali oyo eta Fredi soki okoma Maurine Bola soki Karine c'est sa sœur, Jael c'est sa sœur, pourquoi pas bazala ensemble? Au moins soki nde etika bango nyonso na soni. Wa Marie Bongola azwaki trouble azomituna nzambe oyo boye likambo nini amoni ke mission nayaki ya kodétruire bango esimbi te. Amoni mama ya likambo. Bakokende bakozonga. C'est Pamela mpe azonga. Azonga te mpo ani eka reconnaître. Tonton Jive akozonga. Bakozonga bango nyonso. Obligé. Oh. On est là, branché, scotché, suivi sur Congo Liziba TV. Balanda biso sur Congo Liziba TV. Bonjour, bonsoir, ça dépend quelle heure, quelle bolanda biso. Moribo, la belle séquence de la presse congolaise. Bah oui, Congo Liziba, eh! Malgré qu'ils sont sur une biso meilleur avancé car merci beaucoup à Freddy Tsoki Montréal, merci beaucoup à moi chérie Get Kembi Camille tout le monde album Freddy Tsoki to bima a vous aura posé boyoka ba bien par rapport à Kibonzambe le tozana. Monsieur le journaliste Barési Bande, le cadet de la presse, Exemple TV, le boss. Tout le monde par rapport à mon nyonso sur l'internet. Kendaki ezongaki oh boyo Marie Bongo la ouais pas vomi kinza à 21h. Rapidement je dis bonjour Barési. Bonjour Maureen, Maureen Bola. Ouais. Bonjour à tous les abonnés à Exemple Congo TV. Liziba TV et puis grand merci à Freddy Soki. Moto akozwanga mpenza bilili, nayebaka te ke aka mpenza musicien. Akoma. Ah, par rapport à nkolo, biso tosambelaka mwa mingi mpo toyebi kisi te. Donc ekosala bien nga mpenza na kozala moto ya liboso ya kosomba album wana. So ebimi, ekosala bien. Donc baconsommer yango ya caméraman na chanteur ta niveau epuis akaso boga. Donc bato tu bolingaka nga, Barisi baza ye yo, monsieur le journaliste. Exemple TV, baabonné, bosala nga mpenza confiance. Bato tu bolingaka Kongo Liziba, bolongwaka 5000 boke. Na ndeni? Te, base désabonné te. Oyo bazalaka déjà awa sikoyo, 5000 bakende sikoyo kuna na Exemple TV, bosabonner massivement, ekosala bien. Kuna eza chaîne na bino d'actualité, na oyela bino kaka bainformation nyonso na temps réel. Et grand merci aussi na Malik Arafat, na Willy Claude Jama, Bruno Aruna, E19, tozali na Kin, et Lema Mabidi, merci beaucoup Jogo. Et sans oublier sponsor officiel na ngai ezalaka Yannick Chamba Godson. Mille merci na ye, voilà. Olati makasi, exemple yango kaka. Tobundaka ndenge olata. Kibosi ezalaka fo bwaka wow. Oyo Thomas Mbuya de London na Malik Arafat nde basala makambo oyo, na Géri Zinga la merveille. Bango nde basala makambo oyo. Kotisa mwa Philippe Plein, kotisa mwa mbati ya mpoyo, kotisa mwa vans, kotisa mwa basket, kotisa mwa sola malasi, kotisa mpe mwa raya ya Dior. Jazz malasi, pakola malasi. Apesi mbote papa Zahir. Oui, mais Exemple TV que non nde livre. Ouais, Exemple TV, c'est bon et je dis déjà merci parce que Nathan Moukie Mori nga afongola site nanga depuis année passée, depuis octobre 2018. Natikaki yango nanu mpo nazalaki nano na bamatériel te nyonso complet, mais jusque là nao lancé mpe message: bato tolingaka Baresi baza naa na besoin caméra professionnelle mpona nasalela bino mosala kaka na banorme, naa besoin bamicro professionnel, naa besoin ya ba naa besoin machine, naa besoin lumière professionnelle mpona nasalela bino mosala. Boyedaka biso bato tosalelaka bino mosala ya bien, pour ne pas peut-être bolela o son ekoti mabe, image ekoti mabe. Yo motu te ozotala nga, naa na besoin caméra professionnelle, naa na besoin ya micro professionnel, naa na besoin lumière professionnelle et ordinateur mpona bamontage ya bavidéo, donc balaptop. Donc awa nafungolaki yango, vu que na relia no babiloko na nyonso te nde na bando kaka bato kolouer to kozwa ebando olia mbongo ebele. Et puis effectivement elianga mbongo. Si je te dis, jusque là nde nakokisi plus de 3000 abonnés déjà. Napesi bango non merci et puis bravo. Exemple TV, vraiment c'est bon. Là on a relancé chaîne, nabi bon d'accord, na continuer kaka nabimisaka mbongo parce que YouTube na début babi fo obimisa mbongo ata yebando futo, mais yo bimisaka. Donc na oyebi so mori na leki déjà ta plus de 800 $, parce que na ba ah ba plus de 800 na mieux vaut soki nazwaki kaka 800 na ngai wana, peut-être nasombeli kaka bamatériel ndenge esalanga bien. Mais on a utilisé ya bato par rapport à bongo mpona banani na komeka na bi ah nameka non so esimbi te, nakosa mpe retour au bercail. Mais nga namoni ke ezosimba nango déjà, c'est bon et gloire à Dieu. Nabi ya 800 ekende yango, ezango mpe problème te. Mais bato oyo ya mitema malamu, ngai nayebi bata bato oyo balingaka nga, bakosomba bamatériel mpe kala te. Donc fin juillet na besoin nazwa bamatériel tout, début août, fin cop tobandi mpena masolo kaka ndenge ezalaka. Donc ezokende yango bien, 3000 abonnés, merci na baabonné ebele. Bosabonner sur massivement et osala bien. Bato balingaki na HD Monde, fo babokena baabonné nyonso. Olalisi chaîne, osali bongo poani? Nalalisa chaîne ndenge nini? Et puis na okenda baabonné ndenge nini? Mais normalement ezalaka pasteur soko akei, akendaka mpena mwa bandimi ndambu ti. Donc cela veut dire HB Mwana Info TV, donc wana ndako na nga. Mais esengaki ke nga mpe namoni nazota mwa studio na bando kofutela. Pour preuve, na biso nasala déjà chaîne depuis 2018, mais j'ai travaillé kaka na HB, tu vois. Koyiba baabonné eza mwa mpasi, mais sikoyo eza na bato mosusu basabone na Kongo Liziba kaka mpona Maurine Bola. Moko Maurine mpo okende oromema mpe mwa bato ndambo. Ah, nalingaka nde Maurine, natalaka chaîne mpona Maurine, malgré le quelque aza na ye awa. Mais motu na motu aka na bafanatique na ye, motu na motu aka na bapréférence na ye. Maurine azala mabe, afinga bato, azala bien, azala ndeni, motu so alingaka yo, aolingo kaka. Donc cela veut dire nga na HB na tiaki baempreinte na nga, nazalaki parmi bato bande kobosser dur. Et il est vrai que so mpe nakei, eza mpe na baabonné mosusu mpe basabona na HB mpo na nga. Kaka ayoki ke Baresi mpe asali ya ye, alongwe kozala abonné HB te, azaka abonné HB, mais aza mpe abonné na nga. Donc voilà, eza kaka ndenge mpo eza mpe na baabonné mosusu baka Kongo Liziba, baka mpe baabonné na nga. Donc omona tokabolaka kabolaka baabonné. Mais par rapport vous allez Déborah Bwanga au posté en moko, tomona bino ka bino mibale, tomo to remarquer de osala yango esu te rendre koti toni. Maureen, oza moto ya bapolémique na baquestion. Natuni question te. Non, rendre ekota te. Déborah Bwanga, super puissance. Bisous à toi ma chérie. Wana mpenza nabengaki mwana ma fille, donc ayebi eloko kutu eza te. Bon, en fait nakoloba Distance ou soit soki mpe ke toza na rando, rando route eya te mpo de tous les temps, de tous les jours, nazalaka ne presque tous les jours, mais esalika mwa ba 3 semaines ou 2 semaines moko boye tomonana te, mais toza anytime téléphone. Ye azali na bamakambo wana bando osala, nga mpe na bando concentré na Exemple TV mpona kokokisa baabonné wana, c'est pas peu de choses. Donc mais c'est ma famille, tozali nga oyo nasepeli azongi boulot. Natala mpe émission oyambaki ye ti. Donc nasepeli ye mpe azongi boulot, aotravaille mpo azalaka ne déjà mbila ya moko nde so alembi nga muna encourageaki mama bima o nga moi boye bonga bi te, bima otravaille mwa 100 franc ekotaka, esala obe bien, osomba ata saki ya loso, otya mwa provision, otya ata mwa crédit, osomba ata mwa eloko moko yo oyebi ndenge ekendaka. Donc voilà. Mais l'autre remarqué, bakoma obenga oke charge ya Karine mpe edérange yo ou bien omona nango ka normal mpona odéfendre motu? Charge mo wana, charge edérange nga te, ekoki mpe kodérange nga. Dans quel sens? En vrai, je suis pas charge ya Karine, mais Karine Mokonzi, c'est une sœur pour moi. Omona kodéfendre Karine Mokonzi na ba fait oyo eza réel et puis eza vrai, namoni place ekoindispose nga te. Tout comme si nakodéfendre Debora Bwanga na eloko moko, tout comme si nakodéfendre Maurine, tout comme si nakodéfendre Yvette, tout comme si nakodéfendre Bajael, batutu omona na vie. Kodéfendre mpe Emilie. Emilie nde nani? Mais Emilie. Te, ye te, nakodéfendre ye na nini? Mais so mpe eza mpe likambo mpe namoni eza mpe ya bien. So omoni likambo ya bien, asengi pardon, kodéfendre. Peut-être. Mais so genre ofanda na ba humeur moko ya bien, omona bato mosusu nde peut-être te, tu vois, sans polémique, sans quoi, mais kodéfendre na nga nde nazwaki défense ya Karine, namoni te koléser bato mosusu bakomi oyo baresi, omoni bango kofinga, ebika nde ekende na internet. Non, ata so moto afingi, mais bato to batalaki. J'étais église au milieu du village, nasalaki part de choses, nazalaki mpenza église au milieu du village, nalobi makambo nga bi Karine aka na bambe na ye maa mpe na bamalamu na ye. Pourquoi ce bino kaka mutu so ayinani kaka mutu te, azaka ata azala molamu moko boye, baloba te kaka mpo bino boyinani te? Tokoloba sisa ja koloba. Ngai namonaki azali na raison na likambo xy, yango naye koloba. E ata abenga charge, ata abenga, mais en soi soki nayebi ke naza nanga charge te, eswanga point ngai oyo ngai nayebi ke Karine, c'est ma sœur, moi c'est son frère, point barre. Ah, pepe avakangisa bato, obanga te. Te, 21 heure, heure oyo ye déjà tovida ye. 21 heure? Épave. Ah, aza moto 21 heure, 21 heure puis. Wana déjà tokomisa ye, bakomisa ye déjà chroniqueuse, akoma déjà chroniqueuse. Akomi wana makasi, baresi. Misu makasi te, ebele nde baya sikoyo na omoni Karine, c'est une étoile en fait. Bato ebele bayebaka te, c'est une étoile moko boye, nayebi te, aa mpena na eloko moko boye oyo so oza na ye kata mwa ta mokie, ozwi makambo. Okobénéficie ata na mwa quelque chose, malgré badélire na ye, malgré bamakambo na mabe oyo bato mosusu balingaka te. Parce que na vie, faut fanda na motu bien. Côté mabe na ye, yo kolanda yango te, yo zwaka côté ya bien na ye nde copie ya important. Esili lelo épave, bato tu bayebi ye, c'est grâce à mpona Karine. Soki Karine te, banga bayebi épave ere oyo? Aza mpe kaye moko, tomoni bajanvier mpe baye wana bamonani, mais janvier lelo akoma ofinga Karine, ça fait mal. Bango tu baa bamarque déposé ya Karine, bamade in Karine. Moso bakobendo makila na hôpital tua, bato wana nyonso bepava milongo tomaka bu makila mpe beyembo Karine Mokonzi. Et puis aa na don moko ya kolatisa mpena motu kombo na bango mpena ya famille, babimisa bamokonzi ebele. Ah mami, wumela, awumela na ye. Tomoni mpe epave asali video mombe ya live po Jael Show na Karine bayokani, akomi kosala bavideo na ndako. Ndako ezomanke bango, piscine ezomanke bango, nayebi te ndako kaka to ndako ya Karine, ndako aye eleki ya Karine banda ana Kine. Ah, biso to tomona Karine batele réalité bandosala ndenge akina, c'était la seule fille oyo na bandenge ba internet, malgré ebele mpe bandako na bango yaka nango bien, j'ai pas dénigré, mais ebele peut-être bafilmaka bandako na bango te nde ya bandaki koexpose ya ye. Elle avait une très belle maison. Pour preuve, na bandi oyoka na badire na ye, même bana membre na ye babenganga, babisinga ke akendaki poto mpo asalaka 3 mois, azonga. Yango raison pour laquelle abandaki kokanga ndako na ye, aboyaki ke barécupérer garantie eto, ayebaki na osaka 3 mois na osala nini, na ozonga, mpo abandi olinga ndako na ye. Mais en réalité, so otali ndako ya Karine ya Kini na ndako ya Marie Bongola épave, ekokani te. Oh, par rapport à quoi? Yayi bapiscine eza na kati. Te, piscine. Badiamant noir. Ah, namoni te. Atika ko ye eloko déjà alukaki, topesa yango. Eloko ye alukaki mpenza na internet, yango wana aya diembela motu moko boye, bayeba ye, akóma na succès. Soki azali mosu, akóma chroniqueuse. Tokomisa déjà chroniqueuse mpo yo olobi ozalaki yaya moko boye, oyaki na vie ya motu, esili, esili, osambwisi, olingaki kodétruire ye ndenge yo olingaki. Mais Nzambe azalaka juste fidèle, alakisi vérité, ekoma obimaka yo nde ozalaki mabe. Sikoyo na soni wana, par méchanceté, par motema mabe, par keto, ocontinue kaka kodétruire vie ya mwana bato. Obanda osala badirect, komo teka ye mo. Sikoyo kaka osala babiloko, baya bato nyonso baomona te. Sikoyo ya Karine oréagir nde komi ke Karine impoli, Karine wana boye, Karine wana boye, ayo osala boye. Ye abeta babiloko oyo ezalaka keka kipaka kokolo, bokabwani, bokabwani. Mais ayo sikoyo osala boye, ngelakisa nini? Sikoyo so Karine aréagir nde ye ala bando oloba non, nde bato bando oloba ke Karine oza mwa mabe, babanda opekisa ye. Yo oza yaya, femme mariée, oyebaki omikotisa na bétise, oyobima na bétise, mongi ozonga so na bétise, okomi ngulu. Oh, tika bebarisi. Oh, atika bato babiloko mosusu ya bato baopase na autre chose, baomona kaka tozonga kaka na même eloko. Même bato batala biso baobaye, ozomona baobaye yo déjà. Olobi ke bokaba wana mutu, oui, tomoni baémission osalaki onga okoma star, bayamba yo, bayambi yambi yo, batie yo micro, olobi oyo olingaka oloba, esuki bongo te. Amoni kaka moto yango nalobi makambo nene, etika bato bayine, me bato baza kaka na ye. Ale ozokoka to bando osalaka ke ndako na ngai so mpe ndenge. Mais c'est pour toi, si c'était pas Karim, biso tonga toyeba yanga ata courage ata video ngai nani to tomona kaka eloko moko boye elekana lekana kaka wana, oyo su nani, oyo su nani. Oh, bapesaka Karine merci. Ye so alamuki, alali, merci Karine, ah merci Karine, yo nde moto osali vie nanga mpo eyebana. Nazalaki eloko te, nazalaki zozosambela bongo. Yangi alala su, merci Karine, tala lelo oyo ngai nakomi kosala bavideo mpo na yo. Nkombo na ngai bato nyonso bayebi, nazalaka na nkombo ya Mansoni, mais yo okomisanga mokonzi. Ah Karine, ye fasaka bongo, ati kosalela bato badistraction sur internet. A femme mariée as'occupe na mobali na ye. Au moment où osala video na mobali aza besoin apesa ata bise. Même so bafemme mariée mpe amoso suki motema fo aloba, tomona mpe yaya Cynthia mpe afashaka aire moko mpona leki na ye ve mpe femme mariée. Te, bamabala yango mpe ngai nazoyeba te. Balibala yango, Maureen, pardon, yo ozolukelaka problème. Balibala yango toyeba makambo yango te. Oka libala, libala, makambo mosusu mpe ezala kaka yaka tofanda, soit mpe basente yo bazwaka babia, yaka kaka tofanda, tofandi, yoyebi libala. Par contre mpe na mbongo, tiens, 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 babali yo. Mais toyebi afile de chance akende poto, ntongo ebouge na internet, bachroniqueuse tout moto akende poto liboso ye. Parceke baresu olingo dévier kaka boye. Maureen Bola, yo makambo oyo olukelanga, bon, ya problème te. Poto ya mpe fin du monde te, bato tu baokende kaka, tu vois. Pour preuve, bato bakenda poto na bao bakenda na nzela tout droit, alongo Kisasa, Roissy, soki Roissy Charles de Gaulle, na bao baokende mpe banzela badingi banini et tout. So bakomi kaka poto, bakokoma kaka poto. Omona, c'est pas la peine yoyo na batv olobaki ngai nde danger, ngai nde ngai, mpo ebele na internet bato to bakomaka nga madame, nga madame. Ata basentaka wana ndenge akini bamema oso mpe wapo okomiki nga madame, ata ozali donc bokomisaka madame. Toyebaka te bamadame yango eza ya baclasse, bamadame ya botangisabamaison, bandako, bamituka. Epesaka nga no méchant. Otaka bamaka mosusu ozobayo, olobi mais non, c'est quoi ça? Toutes les filles, nga madame, nga nde, nga nde. Non, arrêtez-nous ça, eza babêtise ebele na internet. Soki olingi oza madame, moi je connais les madame oyo mwasi oyo arespectaka mobali na ye, alinga ta bando kota na babêtise, mpo soki akota na babêtise, bakolatisa mpe mobali no na kati. Alors pour ne pas okota na babêtise, yo madame wana, babelle famille, tu as une famille, tu as un foyer oyo faut o protéger. Alors c'est pas la peine obando okota na badélire ya bainternet. Mpo yo so oza madame heure yo oyeba oyo bagafele oyo noki madame nono barabesa yango, bazwi mobali no bakotisi siko belle famille na oyo baomona par là. Omoni te kobimi kaka bourrique, obimi mpenza kaka insensé, mpo babaka femme sage nde abatisaka ndako na ye. Ce n'est que l'insensé nde moto arenversaka parler. Mais yo oza mwasi ya libala, mpo déjà yango obenga madame, c'est que oza porteuse ya kombo moko boye. Mpo so babali mwasi, so ozalaki Maureen Bola, babali oyo mpa mobali oyo eta Fredi, soki okoma Maureen Bola, soki napesi ye mbote ya Filora madame. Omoni sikoyo, tu vois, apenda akoma Afrika Paya, mama na Anaïs, tu vois, babilo mwa bongo. Toyebi ke nga namona nde Afi mpe azokende, oyo ezaki ya lisolo te. Tomoni mobali aye mpenza, bafandi nano na ndenge ya Kine, alaki mpe Poto, ezalaki oyo Poto te, oyo nini te, mais lelo baa na Paris. Mais Afi, nga nakobenga madame par rapport à bongo, tu vois, c'est un peu ça. Sikoyo yoka nga madame, nga madame. Mais tomoni par rapport barando équipe nationale, toremarquer que Karine Mokonzi na Jael Show bayokani. Bayokana te po wani? Ekomeli oyo ndeni? Bayokana te po wani? Bo bazali binemi. Somo. Babi, le linge sale se lave en famille. En famille. Pourquoi bato balingi kaka division? Balingi. Balingi kosangana te. Bato bazeli. Bango banda kos'attendre nini? Ka Jael aya boye, aloba mabe ya Karine. Ere Karine na Jael bazalaka na bagalère na bandenge ya bakini, epave azalaka na vie na bango. Et qu'on se le dise, yo yebi ya minene oyo kutu eya entre Jael na Karine, oyo peut-être Karine pas protéger Jael, oyo mpe Jael pas protéger Karine. Sikoyo ka eloko ya mosika ya distance, bamesana na bango nango, c'est la famille. Famille nyonso mori na vie, mutu to atongaka mutu. Na ndeko kuna, fa mwa ndeko na ndeko batonga ndeko na bango. Mutu tu atongaka mutu na famille tu. Donc na famille kutu te, mais na vie réelle boye, mutu tu atongaka mutu. Na bana mibali bakomako bavrai songisongi, mpe na basi na mibali batongaka. Et pourquoi les gens bangaka moto epela e Jael akende azongisa, asala boye? Non, c'est sa sœur. Oui. Karine, c'est sa sœur, Jael, c'est sa sœur. Pourquoi pas bazala ensemble? Au moins soki nde etika bango nyonso na soni. Wa Marie Bongo azwaki trouble. Asepela yango te. Azomituna: "Nzambe, oyo boye likambo nini?" Amoni ke mission nayaki ya kodétruire bango esimbi te. Amoni mama ya likambo. Bakokende, bakozonga. C'est Pamela mpe azonga. Azonga te po ani? Eka reconnaître. Tonton Jive akozonga. Bakozonga bango nyonso. Obligé. Oh. Ba bandeko na ye bazonga te mpona ke baprouver bato. Bazonga ke Karine, tu es notre sœur, eza mabe moko eyaki et tout et tout. Keba, madame atya paquet. Oh, namoni nanga paquet yango te. Atya paquet te, bozonga na te. Te, paquet yango combien? Kopanzana, aza songisongi. Paquet yango combien? Ah, paquet ese aza capacité opesa bango ata 10 000 $, 10 000 $. Babe atinda bamontant. Bamontant nini? Ya ba 700 $. Oh, boni boye? Monsieur bato journaliste. Bazalaka mpe baokabelo bambongo ya bamontant, mais balinga batanga bakomona bango te. Moi, j'ai des gens bakabelanga balare ya niveau oke mpena western boye, lare, mais otange te, ayaka héros dans l'ombre, boso wana kaka esili. Ah, je vais te donner, mais ne parle pas mon nom sur internet, tu vois. Moi, je suis marié, mon mari, tu vois, et tout. C'est ça, c'est ça, en fait. Ce sont ba personne, wana nde baza pena ba madame. Et puis, elle se respecte. Akabeli oyo parce qu'alingaka yo, asepaka no osaka boulot na yo. Mabi, quand je t'ai donné ça, naza na besoin te ke liboka gauche epesi ya droite eyeba. Alors toi, tais-toi. Apesi yo mongo, ekangisi yo monoko. Bavrai madame na yango wana. Oyo moto akopesa mbongo mpo na bétise na ye, ya komona efulama na bétise. Ah, tika biso tokochange lisolo. Parent na oka internet, tokende, tomoni su lelo lisusu Manike na Marie-Laure rande koti. Manike abi Marie-Laure aza boxe. Tomoni bakomi ofinga na finga na finga na yebi te. Baresi comme conseil, bandeko na yo tosala na bango mosala moko. Nani? Manike na Marie-Laure bafingi Manike. Voyage ya Grâce epesi ye perte. Manike afashe, asali émission kuta, apesi mokongo. Ah. Comme conseil, Manike, Marie-Laure, bosala mosala moko na internet. Manike a mama. Oui. A mama mpenza na biso tu na bato ya internet na basi. Manike nde a mama na biso, ala bana ebele, asala vi kala mpe na bana bakoza mpe mokolo na nga na age oyo mosusu mpe tokoza mpe age moko. Naomona conseil oyo nakoya opesi na télévision te. Bamikolo basuka na douche. Ah. Ah, baresi. Donc sikoyo base prendre en charge. Et puis babiloko mosusu mpe eza mpe kaka po eteya mpe kaka bato mosusu. Mpo na niki motema mabe? Congolais alingaka congolais te. Pourquoi yo élévation ya moto ekosala oketo? Même Karine, eloko nyonso bato ebele bando jalousie na mpo nini na aleki ebele na succès. Efi asaka neni po akoma boye? Efi oyo, efi oyo ebeta keto. Basali nini? Moi, je te dis une chose. Nga mama biso apesanga conseil, abi boza lisanga, soit boza baninga, fo osambelaka Nzambe. So osambela Nzambe apambola yo, apambola bino tout. Ere osambela mpo na yo, osambela mpe mpona bacamarade no tout, apambola bino tout ndenge moko. Mpo so ngai naa na jeep. Naa na amer, yo mpo na amer, oyokelanga zuwa te. Namemaka bino mona bosepela pe te, oui. Mais soki ngai naa nango, yo wana nango te, kietu omona yango eloko ejaluza bato ebele. Mpo na nini ye? Mpo na nini ye? Mais toyebaka ke biso na biso, mutu na mutu abotama na jour na ye, mutu na mutu aa na famille na ye. Na bafamille ya bato mosusu eza ke soki osimbi kisi, obela liboma. Na bafamille ya bato mosusu, soki osimbi kisi, okomata. Na bafamille ya bato mosusu, soki osali boye, bato mosusu chance ezala na bango. Donc mutu mosusu ye mpa na ye ayebi difficulté te, misusu bayebi difficulté ya lelo, baye koseka. Congolais, richesse na biso ya banuméro 1 eza motema mabe. Nous ne voulons pas avoir une personne à avancer, à prospérer, à kende de l'avant. Non, et à jalousie même ate eloko esalaki epave, ezalaki jalousie, zuwa. Te, papa botama dana bomengo na famille na bango, azwa ntongo, akoza mpe kote azalaki, azwi Karine na reflet na Kini. Soki aza na bomengo, bamapangu combien ye azango na ndenge akini? Ah ouais, monsieur, c'est un secret. Te, mais soki aza na bamapangu, mpo biso toyebi bavrai jika, fo osomba lopangu na Bandal, na Lemba, otonga to flat et tout na Kasavubu, na Kitambo. Eza te ke onga jika osombi na ba Kinkole kuna to na bakimbanseke na ndenge ya kati. Somo. Mpo mutu tu bato to momoka so ake poto, amonaka neti ye nde oke poto, bato po ya sa mokanda. Amiplace mba moko. Batanga ngo na ndenge akini, na vivre ko mieux que yo. Tosala makambo te mpona toprouve bato, naosalika mpona mourir. Non, vis ta vie pour toi. Ere ya yo mpe ebeta yango, okende mpe poto, okei yo. Kasi bato nyonso bazala na Kini bazangi mbongo oke poto, oso mpe abasa démarche, bake mpe ofanda mpe bien. Ma ota siko nga cope na nga na ndenge akini poto, naoki osala nini? Naoluka mbongo na nga awa, naobose awa. Ebele baokeka mpona prestige, mpona sentiment na dénigre bato mosusu baokende te. Mais moto aokende place avec ambition, avec quelque chose, ah bravo. Mais oyo akokende nga mpo aprouve bato ke ngai nakei kaka mpo tama nayokanaka te na lerecu, nayokanaka te na nani, nakende mpo nalakisa bato, non, wana eza siko bêtise. Okende mpo baluki baluki, ah, okomaka lisolo. Nasala 15 ans na poto, mpo eza bayaya mosusu basala ba 10 ans na poto, mais mokanda ata ayebi ata mbula tinda ata famille na bango ata 100 euro te. Ogangaka naka na poto, aka na poto osalaka cope nini? Okendango na motif nini? But nini ememango na poto? Omona bato baosambrouye yango wana mpe motema mabe ekobakisama kaka, mpo motema mabe eza Satan en personne. Mpo ngai nayokola Morin zuwa seke diable akoti kati na nga, mpo motema mabe nde etindaka mpenza na tiolo poison, nasalelo mwa mabe. Donc namono kaka na pasi, ngai esalinga bien. Kindoki, bonuire avi ya mwana bato mwa bosangeli, bosangeli onuire, mobosani ke ah, lelo so bato mokili eyebanga, eza peut-être grâce mpona moto wana. Ingratitude, l'ingratitude est condamnable. Yango balobaka, la reconnaissance n'est pas de ce monde. Jalousie, mokolo kaka motema mabe kolongwa yango na bamotema mabe mpe esila te, parce que jusqu'à ce que Satan na Nzambe baoyokana mpe banda nde kuna ti Satan très jaloux ya Nzambe, abi nga mpe fo baadora nga boye ndenge bakoadore. Eh, Nzambe abi nga moko le maître de l'univers, nga moko na créa mokili, yo baka ale ale na se est-ce babiloko bamari bongo na mwana o succès, mwana oyo, mwana oyo, mwana oyo, nga mpe fo. Abimbi aleki na succès, eza sûr. Te te. Azangi mambo aloba. Tika mbisi, mbisi akoma mama mbisi. Biso to toyebi moto aramasa ye, asala ye mama shit la baronne. Azangi mambo aloba, mbisi aleki ye na succès. Omoni trouble soki komokota moto trop na moto, ezalaki ya moko. Baperte. Donc comprenez comme ça, eza yango kutu te. Mpona ngai soki eloko epesanga kanda, peut-être bato bakoloba ezi mpona oloba boye. Mpona eloko epesanga kanda eza nini? Ye ayaki na télévision, alobi ke asali émission ti Juvenal ayambi, alobi, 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 esili ti, esili ti sukisa bongo. Karine aposte bandeko na ye, asala so mpe nini? Yo oyesu na video. Ya yo nini? Ngai omoni sikoyo mabe place ngai nde sikoyo na contre yango wana. Alors bato ebele botenir na bino nga rigueur te, bao bolingaka ngai, bocontinue kolinga ngai, parce que tosalaka baanalyse ndenge esengeli. Yo ozalaki madame, obi obimi na bêtise te, toi kanga monoko, lala pongi. Mais heure ozongi na bêtise, so biso tolingi toloba ali osilika, voilà. Baréseau ye mabe, bafani bazwa dessus kaka baréseau akomi boye, komosala baanalyse. Ya ba chroniqueuse. Te on a ça te poani tosaka ba analyse sur toutes les personnes. Tosaka sur internet, non? Ouais. So eza likambo moko boye ke pa bachroniqueuse, tosala analyse, eye pa ya bamusicien, tosala analyse. Pourquoi pas? To bapanzisa yango, tosala no analyse sur likambo yango, ekokende ndeni, nani asali boye, nani azongisi boye. Ke bato mosusu balingango bakoma, ah, komi bayambanga lisusu te. Te, oh, bo nafingi moto awa, nafingi moto, oh, nafingi moto. Croiser yango le bras. Te, nafingi motu te. Moine, tolingaka place oyo esengi ya koloba a, toloba a. Pourquoi bato balingaka place ya a, biso totyango z? So memaka nga kuna mosika, nga nakomisa mpe am te, to nakomisa al. A eza a, mm eza m. So vérité ezali, on doit le dire tout et puis voilà. Ok. Oh. Mais c'est les journalistes. Donc, moi, je suis la biso, mais mon message, na bandeko. Voilà, le message est pour s'abonner massivement, Exemple TV. Déjà, je dis un grand merci parce que avoir 3000 abonnés dans l'espace un mois, je me suis dit, ah, comme un bé, hein. Soki nabandaki kaka bamoment wana, nabandaki na 2018, eyaka na fongola YouTube na nga, mais lelo peut-être nakoma ba 15 000 abonnés, ba 20 000 mpe mpo nga mpena na soldat. Eloba yango Thierry Mombaya, yo toproduisaka bémission ebele boye. Donc en passant, je dis déjà un grand merci na bandeko na nga tout ya média oyo basoutenir nga, oyo babandaki koposte baaffiche na nga na bapage na bango, na bastatut na bango ya WhatsApp, oyo mpe balekaki lekaki mpe na Exemple TV na début oyo ezalaki nano na babone mokie. Osala émission, botalami 7 vie, eh, motema ebaluki na binzambe. Bamona nga te, toni bakenga binde. Na binzambe, nasalaka retour au bercail. Ngai ngai nasalaka aller sans retour, tu vois, mais ah, Nzambe abi bossé, bossé, bossé. Et puis en passant, je dis un grand merci à Thierry Mombaya, vraiment il est vrai, et puis Leketchou. Eza bato oyo babandaki kaka komotive nga en fait. Karim Mokonzi, donc ye kutu merci aussi parce que abandaki koposte nga mpe kuna na page na ye, et puis grâce à elle aussi nazwi mpe baabonné mosusu. Mais bato bamotive nga mpenza, ozaki tournaka, asala boye, baolakisa yo ezalaka boye, ezongaka boye, c'est Thierry Mombaya na Leketchou. Donc ce sont vraiment des personnes oyo baza vrai, oyo baza na besoin ya bonheur ya mutu, tu vois. Ah, bango baa bapatron déjà chaîne, balia mpe 100 francs, babi baréseau mpe lia 100 francs, oza mpe soldat, oza mpe combattant, et ce sont des personnes vraies. Babi aimons nous vivons ya moto osala eloko moko boye na ondima na kuzu te. Merci na Thierry Mombaya, donc c'est vraiment une personne vraie, et puis Leketchou. Donc ce sont des personnes oyo nde tozala entre biso na biso. Ebele mpenza balinganaka te ya ndenge lokuta te, mais ya ndenge solo boye alingaka te. Eza bato mosusu mpenza déjà oyo eza business tosalaka, ayebi ke baréseau esenga afuta pale, atiata mwa crédit et tout, et puis na début boye YouTube eliaka boye, mais bato mpenza ba biso non, courage, courage. Omona moto mosusu aopesa eloko te, mais aofortifie yo, aomotive yo, esalaka bien. Donc merci na bango, vraiment ce sont de personnes moko nayebi te quoi. Donc ana olia mpenza sans frère liboso ya YouTube, benga bango boya inauguration, esala bien. Et puis bazali bainvité oyo mpena à tout moment so nabengi bango, toleka, baoya heure nyonso to nayambaka bango. Donc bosabone mingi na Exemple TV, ekosalanga bien vraiment. Naa na besoin, nabaki yango avant juillet sila, nakokisa 5000 abonnés, et je suis sûr et certain nakokisa yango. Donc bato ya Kongo liziba, bato ya Afrika mobimba, bato ya Exemple TV, bato ya HP Mwana Info TV, boya kosabone na Exemple TV. Oluka makambo baresi. Oh, nasali nini? Site na biso ti. Leka tio boyibi baabonné. Nayiba baabonné ndenge nabwa mabanga. Mabanga. Merci. Mulanga somo mabanga banda. Merci non na papouche nanga Gilles Mwana Mputu ya Igato Kamazi, lui c'est mon papa, une personne moi on a habité avec un grand cœur. Merci vraiment mpona makambo nyonso nde na dérangeaka yo, papouche. Exemple esali boye, ezongisi boye, nini mwana boye. Merci beaucoup mon papouche Gilles Mwana Mputu ya Igato Kamazi. Un grand merci na Monica Makambo, mama na Brian, fille de disque bébé seigneur, mama na Kenaye mpe Primael, Lina Fukiao, mama na Bracton, Jerry Zinga la merveille, mwana mami, mwana mami Jerry Zinga la merveille, Nadar Joker. Un grand merci na Malolo Maloris la congolaise, Malolo, bisous na yo. Malik Arafat, quelle bonne manière là tono ba Philippe plein wana pour moi coller yaki ye na Thomas Mbuya de London, Bruno Aruna E19 tongani ya ndenge Kin, Franklin Bisilu, Bisilu Franklin. Mon numéro ezalaka plus 243 82 14 27 195. Plus 243 82 14 27 195. Olingi osomela baresi baza micro, osomelanga caméra, osomelanga machine. Donc benganga kaka, ekosala bien. Bosoutenir mpenza biso ya balumière wana professionnel, caméra professionnelle, ekosala bien. Nayebi ke batanti na kitoko bwaka mpenza partout. Bosani Debora Bwanga. Ah, Deborah Bwanga, je te salue, hein. Moi, nanga ma fille, donc bisous et puis courage. Zongela pena boulot. Et Rosala bien. Et ya Gabi Wabelo, ya Gabi Wabelo, maman Gabi Wabelo. Nous avons na tango ya Zaïre, famille Wabelo, donc mbongo kitoko, c'est bon. Voilà. Yannick Chamba Godson, hein? Yannick Chamba Godson, Yannick Chamba Godson. Na tango arrive na mingi pona yebi puissance et puis force. Yannick Chamba Godson kala te na ndenge ya Kinshasa. Donc tayebisi ngai oyoka kuna oloba makambo oyo, yo bomba te, mais nalobi kaka. Et puis merci na Maurine Bola. Merci le cadeau de la presse congolaise. Awa na Leke TV, Leke Congo Liziba. Congo Liziba. Donc mbote na bato tu ya Congo Liziba. Motu to asepeli na nde nalobi, bravo. Omona asepeli te, Ye moko limbisanga. oyeba. Juge kaka ndenge omona, mpo omonanga mpe te na yo olia na ndako na yo, omonanga mpe te na yo osenga oyo elamba olata. Papa moni afinga fingi mpo bafinga Oyo bakofinga kaka. Na ye, je m'en tape. Donc mpo na vivaka kaka na pema Nzambe. Donc esanga mpe eloko te, mpo bato bafingaka eza bato bafaible d'esprit. Po basalaka eloko te, me bagangaka naka na poto, naka na poto. Po bavandelaka TV. Mo bato bafingaka basala 15 ans na poto, asomba ta kitendi ya lopango boye te, ata na Mbetseke futi place basali ba nouvelle cité ya nini, ya bacimetière. Bango soki mosala na bango ezalaka nini? Mo bato basala ba 15 ans Te mo sepela noka te. Mo bato barata wana, omonaka nde baoya kokoma. Donc motu to ofinganga, motu akofinganga awa arata vie, asala 25 ans na poto, azwaka te. Merci. Merci beaucoup, cadet de la presse. Merci beaucoup à Freddy Tsoki Montréal. Merci beaucoup à Thierry Mombala Motema et Maman Suède. Merci beaucoup à Kevin Panda, le Mandela de la presse chinois blanc. Merci beaucoup à Boyen, la mission de Congo Liziba TV. Le Au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.